Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde. Eh. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde. Oyo Félix asala, alongwe mbala moko chômeur, directement président, ezalaka te, ezalaka rare. Ya babiloko moko, bajoseph bazalaka basoda. Amen. Kabila azalaka soda. Amen. Chef état major banini, mais ye wu Président de la République. Ezalaka rare, ya bacas rares. Tokomoyokayoka na baréseaux sociaux, na bainternet ya bainformation kaya balingi bachange constitution. Ce n'est pas normal, po bato baa na miso ya komona, nayebi te so baomona te. Papa, mboko tosouffrir, tozosouffrir ya kosouffrir. Mibali bakoma basi, basi bakoma mibali, mboka ezokende mabe. Bachangeaka bato baotambusa mboka mabe, noke mibeko ya mboka yango eza raison te, mpo batransport mpasi boye eza constitution te. Ekole ebele bana baotanga te, eza bino bozoyoka kaka o gratuité, gratuité. Bokende na baekole ya leta mpo ketala est-ce bino bakonzi boyebi nombre ya baekole oyo bana baotanga te, po eza na bana mosala gratuité oyo batangaka te. Bokende ekole boye, bavandi, batangaka te. Wana so eza kaka maconstitution. Constitution boyebi eza makambo ya este babotola soki mboka te, toyoki bongo, wana eza makambo mosusu. Oyo mpe toza na eza makambo mosusu. Bato baosouffrir, kuluna ekoma partout ya ndenge mabe. Kinshasa oyo nzela koleka ezalaka te, ezala Gombe, mai partout. Tobandaka koyoka oyo babanda banda ekoma mai moko wana. So eza makambo ya constitution, boluka bobongisa, bachange nde bato oyo baotambusa mboka mabe, noke constitution. Bazongosi bakuta mibeko mpo ete balobaka tochange yango, eza mabe. Bazela nano, bazwi banganzami, bamoni ke baosala mabe, bato batelemeli bango, babokolonga. Non, ezalaka bongo te. Osali mabe, olongwe. Nasema tunakatala changement ya constitution. Changement ya constitution haina maana juu hakuna hata kitu moja yenye iko naendeka hata bana change constitution. Shi tuko na lazima maisha ikuwe sawa, batu bapate chakula, batoto basome. Tunapenda kama mtu kwa mgonjwa atunziwe, basoda balipiwe, babwana balipiwe. Tunapenda kila mtu akuwe huru muinchi yake. Bana na betu ke na osouffrir, bete kuma beteka masa, betangisa bana minerval, bete me kuma kofuta ndambu ndambu ndambu. Bwana na betu bonde, bwana na betu te, beta kwewa kese na bwana banani, eh? Bete dia bien fait kana 18 heures mebulila nge na komi na kaka ngeke sosa place ya kolala. Bakulu na ke zenga betu bamputa, boke zenga betu basaki, boke yiba betu, boke kotila betu na banzo. Penaki wane beti change bantiku yaya ntete bensala beni mesala nkiki salu, bwana mekuma mvindu, bwana mekuma salite. Donc kudia ve makambo ya mbote kelve. Ah, bakezola kochange constitution inkinge etuba. Beti mebuya yo mbote, beti change Félix président, beti mebuya ochange constitution bantiku na beni etuba. Beti mebuya yo, beti pesa beni teti kimfumu pendant combien d'années? Kana 5 ans yiki ya mbote beni mesali ya betu, beti change ka emu, beti change mfumu, beti change bantiku veme, beti change mfumu akatuka, beti ti mfu na ngemba na kati ya bwala na betu. Ntango Mobutu kuvanda, atangeke tamula ti mbongo na nge muntu akokipenge kelve bubu, ata beti te ya bamasa bamatembele na balabala nge kwebumbaka saki ese bwala bantu ke vana mpidina, beti mebuya yo. Mboka na te, mboka na nzala, souffrance eleki kaka na bakaka. Mpe badéputés bavotaka président wana nde toboyi yango, baza bavoleurs. Lelo boyebisanga siko so tochange constitution, bapesa mboka yani toka bamboka na Kagame, topesa mboka na Barwandais. Oyo makanisi nini oyo Tshisekedi atikela ye te? Kotelemela yango eza tata na ye akufi, atikele na testament te, Kongo ya mboka na ye te. Oye! Tolobi boye biso sursaut national toye lelo mpona kosensibilize bino contre changement ya constitution. Tshisekedi oyo azali na bokonzi uta lelo mbula sambo, eloko ya malonga asali te, ya malonga ye amoni a changer constitution mpo amipesa troisième mandat. Est-ce que bino Bolamuka, botika kobanga. Toza kosala campagne ya sensibilisation mpo te bakongole nyonso batelema lokola moto moko mpo te eloko wana babengi changement ya constitution eleka te. Eza boye te? Bisika bozali boyeba te toye na milulu minene le 14 décembre. Beta maboko! Qui est celui-là qui va m'interdire, moi, le garant de la nation, à ne pas faire ça? Mais Gordo, mais moto wana avandaki na poto aza kosala ata mwa bakuru kuna te nini tout ça, donc il comprend rien du tout na motu na ye nyei ka kovimba vimbaka lokola lokola ligorodo, mais eloko te na motu na ye vraiment, hein? Mais tokosuka ndenge nini mboka monene boye kozala na moto ya bolole boye, mais tokosuka comment, hein? Mais Gordo, mais moto wana avandaki na poto aza kosala ata mwa bakuru kuna te nini tout ça, donc il comprend rien du tout na motu na ye nyei ka kovimba vimbaka lokola ligorodo, mais eloko te na motu na ye vraiment, hein? Mais tokosuka ndenge nini mboka monene boye kozala na moto ya bolole boye, mais tokosuka comment, hein? Patrick Gordo, atako basalaki deal yango, mais ozalaka na décision ata moko te. Donc c'est pour cela alobaki que oh, voilà, il a une expérience avérée. Ese ye moto wana FCC ye aza na mayele awa classe nini asala azala na expérience avérée? Seulement pour lui, il ne connaît rien du tout. Ye moko bongo mabanga eloko moko ayebi. Quelqu'un, depuis sa naissance, il n'a jamais travaillé, il ne sait pas comment traiter les dossiers, il ne sait pas comment signataire basalaka nango nini. Donc c'est pour cela tout, il demande tout, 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 tout. Mpo moto oyo azotuna na motu na ye eza nyei. Alors ye nde kutu diarrhée na motu na ye, eloko moko te. Donc mais kosala ne fût que mise en place mpona est oyo basi batomboki, balobi non, il faut basoda basali ba 10 ans, 15 ans. Omona soda na police basala place moko 5 ans, 10 ans? Policier akosala place moko te 5 ans, 10 ans, hein? Donc il ne sait pas faire ne fût mini mise en place, rien du tout. Mini mise en place, c'est tout ce que nous demandons. Les amis, la révision de la Constitution, ces deux images que vous voyez ici représentent des raisonnements. Ici, on voit notre compatriote, un Congolais lambda qui souffre, qui dit non à la révision de la Constitution. Et de l'autre, on voit Germain Kambinga, un dignitaire du pays, un intellectuel de haute facture qui a fait des grandes universités, ancien ministre qui pour lui, un troisième mandat n'est pas du tout négatif. Nous allons écouter nos deux compatriotes et à la fin, chacun va tirer une conclusion. Ne coupez pas s'il vous plaît cette vidéo. Commençons par notre compatriote ici. Écoutons. Na bareseau sociaux, na bainternet ya bainformation ke balingi bachange constitution, ce n'est pas normal po bato baa na miso ya komona, nayebi te so baomona te. Papa, mboka tozosouffrir, tozosouffrir ya kosouffrir, mibali bakoma basi, basi bakoma mibali, mboka ezokende mabe. Bachangeaka bato baotambusa mboka mabe noke mibeko ya mboka yango eza raison te mpo batransport mpasi boye eza constitution te. Ekole ebele bana baotanga te, eza bino bozoyoka kaka o gratuité, gratuité. Bokende na baekole ya leta, boke tala. Est-ce bino bakonzi boyebi nombre ya baekole oyo bana baotanga te? Po eza na bana mosala gratuité oyo batangaka te. Bokei na ekole boye, bavandi, batangaka te. Wana so eza likambo ya constitution. Constitution boyebi eza makambo ya est babotwa soki mboka te, toyoki bongo, wana eza makambo mosusu. Oyo mpe toza na eza makambo mosusu. Bato baosouffrir, kuluna ekoma partout ya ndenge mabe. Kinshasa oyo nzela koleka ezalaka te, ezala Gombe, mai partout. Tobandaka koyoka oyo babanda banda ekoma mai moko wana. So eza makambo ya constitution, boluka bobongisa, bachange nde bato baotambusa mboka mabe noke constitution. Bazokonsi bakuta mibeko. Mpo ete balobaka to change yango eza mabe, bazela nano bazwi banganzami, bamoni ke baosala mabe, bato batelemeli bango babokolonga. Non, ezalaka bongo te, osali mabe olonga. Voilà, c'était notre compatriote qui dit être contre la révision de la Constitution. Maintenant, écoutons Germain Kambinga qui pour lui, un troisième mandat n'est pas du tout négatif, il est pour le changement de la Constitution. Écoutons. Il n'y a rien de négatif à un troisième mandat, parce que pour qu'il y ait un mandat, il faut qu'il y ait un mandant et un mandataire. Et cela se fait soit par décision souveraine du mandant, soit par un jeu démocratique de vote. Donc il n'y a rien de négatif dans cette approche-là. Les gens doivent utiliser les mots et donner leur vrai sens aux mots. Le mandat dont ils parlent ne peut pas être intrinsèquement négatif pour autant que ça aurait été la volonté du mandant, qui est le peuple congolais. C'est une des hypothèses. Et dans cette hypothèse-là, on aurait une nouvelle constitution, on aurait à travers l'article 5 de notre actuelle constitution qui consacre la souveraineté comme une exclusivité du peuple congolais. Souveraineté, ça veut dire qu'en réalité, au-delà de ce que nous, peuple, on désire, il est interdit d'interdire. C'est cela. Et personne ne peut nous convaincre du contraire. Chaque génération, disait John Locke, est un nouveau peuple. Nous sommes un nouveau peuple. Ils veulent combattre la légitimité de ce nouveau peuple d'écrire sa propre histoire. Ils veulent, cette ancienne génération politique, scléroser à la source l'énergie positive de cette nouvelle génération et de ce nouveau peuple à se mettre au diapason des besoins qui sont les besoins de cette génération. Que le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi, lorsqu'il prend ce courage historique d'affronter les vents contraires d'une opposition en mal de discours et en mal de popularité, changement de constitution, et peut-être d'une volonté exprimée par lui-même, parce que c'est une décision personnelle du chef de l'État, accompagnée peut-être d'une opinion favorable, si c'était le cas à ce moment-là, de se représenter dans ce qu'ils appellent un troisième mandat. Ben non, il n'y a rien de négatif à un troisième mandat, parce que pour qu'il y ait un mandat, il faut qu'il y ait un mandant et un mandataire. Et cela se fait soit par décision souveraine du mandant, soit par un jeu démocratique de vote. Donc il n'y a rien de négatif dans cette approche-là. Les gens doivent utiliser les mots et donner leur vrai sens aux mots. Voilà. Qui dit mieux entre les deux compatriotes? À vous de répondre chez vous à la maison. Nayoki bato babengi ngai Prince Epenge atie soki eloko nini que soki na gagner ye. Atie mutuka. D'abord, je ne conçois pas moi le débat politique comme un combat au terme desquels il y a des gains qu'il faut gagner. Nous ne sommes pas des ennemis. Monsieur, c'est ça la conception des Prince Epenge et de Martin Fayulu. Natie voiture na ngai, soki a gagné ngai azwi voiture. Regarde le niveau de la bassesse avec laquelle ces hommes qui se présentent comme étant des hommes politiques amènent le débat. Donc azwi débat ya bana Wenge, débat ya ba warrior na ba warrior na ba gaulois aye nango. Natie voiture na nga soki a gagné ngai. Monsieur Penge, je vous appelle au respect de ces Congolais qui nous regardent. Je vous appelle à une certaine tenue, à une certaine hauteur lorsque vous évoquez des questions liées à la politique. Moi, je ne suis pas un clown. Je ne suis pas un aventurier. Si vous voulez jouer au clown, il faut choisir un cirque. Makambo ya koloba que soki ogagner ngai ozwi mutuka, voilà comment on réduit les débats politiques. Donc ngai na Prince Epenge tomati tokomi kosala débat, Prince Epenge azwi mutuka na ye. Cette bassesse là, Prince Epenge peut aller le faire à Faden House, pas chez moi. Premier élément. Deuxième élément, j'entends Prince Epenge dire Pero Luwara afingi Félix, alobi makambo ya libido libido. Lorsque Martin Fayulu, son chef, lors des meetings, A dit de Felix Tshisekedi qu'aza ndumba, alingaka basi na ba voyage. C'était quoi? Boyebisa azwa bika koma. Bibi Kapinga, tu te rappelles de cette image? Oui, je me rappelle. J'étais na meeting wana. D'une marche, Fayoulou était dans une voiture et il a dit, il a traité le président de la République démocratique du Congo d'un impudique. Alobi Félix Tshisekedi, c'est un impudique. Alingaka basi en plein voyage. Prince Epenge peut-il me dire, moi qui parle de la libido débordante de M. Félix Tshisekedi et son champion Martin Fayoulou, qui traite le président de la République d'un infidèle, d'un impudique, qui drague des petites filles. Quand c'est Fayoulou qui le dit, Epenge comprend ça. Quand c'est Pero Luwara le dit, Epenge dit. J'entends Epenge dire qu'il a un diplôme de, comment il a dit ça? Des licences en sciences politiques. Monsieur Epenge a un diplôme en sciences politiques. Moi, je suis licencié en journalisme politique extérieur. J'ai fait mon journalisme dans la plus grande école de journalisme au Congo, l'IFACI. Il a évoqué des choses ici. Je l'entends dire Pero Luwara. Il parle de la crédibilité, il parle de la neutralité. Monsieur Epenge, en journalisme, la neutralité est un concept illusoire. Dans la mesure où, lorsqu'un journaliste s'engage dans une rédaction, toutes les maisons de presse au Monaco, et à la France 24, et à la TV5, ils ont ce qu'on appelle la ligne éditoriale. Nous qui avons appris le journalisme, on nous dit que la neutralité en journalisme est une illusion. Parce que dès lors que vous vous engagez dans une rédaction, vous êtes tenu d'observer la ligne éditoriale de cette rédaction-là. En observant la ligne éditoriale de cette maison qui vous engage, vous n'avez plus de neutralité. Vous n'avez plus de neutralité. Parce qu'en France, vous avez des médias qui sont proches de la gauche, vous avez des médias qui sont proches de la droite, vous avez aux États-Unis des médias comme Fox News, CNN, qui sont proches des tels, des démocrates. Mais pourquoi Epenge croit qu'il va m'intimider en parlant de la neutralité, en parlant de ceci? Qu'est-ce qu'il a? Bibi, rappelez nga alobi namoni bato abenga alobaki su nini lo azo reprocher nga avopesi malo. Ça, c'est Fayoulou. Madidi, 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 Madidi. Hein. Fayoulou, Madidi. Oyo, Qui êtes-vous? Pourquoi voulez-vous accuser les autres de votre échec? Non, c'est parce que tel, c'est parce que tel a fait. Non, non, non. Prenez la responsabilité. Moi, j'ai vu des gens de petite taille qui ont vendu cette petite taille-là pour devenir des grandes stars. Mais s'il était quelqu'un qui était comme: Non, moi, on m'a ensorcelé dans ma famille, c'est ainsi que je suis né de petite taille. Non. Il a profité de ça. J'ai vu des géants qui ne peuvent rien dire. On peut dire inapte. Quelqu'un de 2 mètres 50, il ne peut même pas marcher. Mais il a vendu cette taille là-bas. Il devient star numéro 1, c'est l'homme le plus élancé. Et puis, il a l'argent pour.